Yebela vitesse à G. Yebela vitesse à G. Boulou Yena Congo Swiss TV. Boulou ça c'est du bio. Et nous ça que Congo Swiss TV c'est du bio. Kuna Todiaka ya ma chambre froide d'été. Vraie information. C'est Congo Swiss TV. Boulou et yo kaso ya Congo Swiss TV. Tsunga Bana kini, bana poto, wapi partout, bisika bozali, vraiment site na bino yango yo. Site site malonga, Congo Swiss TV. Mon côté ekokani na yango. Donc mutu nyonso kotoko yoka basolo kitoko, okolanda masolo kitoko, bemiswa kitoko, ya bino yango yo. Donc musu se zati, donc boko senti bilengi nango, boko découvrir masolo ebele, boko mona makabo ebele, donc sepeli sabino et longola bino ma souci banine, donc site na bino yango yo. Boyoki yango hein. Bisous bisous. Bisous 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 bisous. Oui, bana poto, bana bipa union saison bino bolanda biso. Vraiment vous avez zabete bolanda Congo Swiss TV. Yango ne peneza masolo ya malonga eza na makambo pene ya malonga na kanti boza décider hein Congo Swiss TV hein Congo Swiss TV na gangi bafwe yongo mbio muntu. Donc il y aura d'autres numéros où on pourra présenter d'autres personnalités de l'organisation des consommateurs congolais qui est ici avec nous. Donc la société civile, les ONG, aux artistes, aux sportifs. Si vous avez des choses à dire, à exprimer, n'hésitez pas à contacter nos photographes, nos journalistes. Et quand ils viendront vers vous, il oubliait une autre paire de manches du côté de la magazine. Pour Amonaka, que le magazine soit tout lit, ils ont malamoté. Et Lingaka, Azala Nabatu, pour accompagner les sponsors, les annonceurs, les abonnés, les salade des magazines et des camarades et tambola. Et si je suis à la poste magazine, Izala, pourquoi vous avez abonnement? Parce que l'abonnement est il y a un abonnement premium, abonnement d'honneur, abonnement ordinaire, et là, vous avez des notions d'effort. Magazine et côté Kamate, voilà c'est clair. Mais pose à la suite que vous avez abonné. Donc, vous avez ici qu'il y a banque, ici qu'il y a opérateur téléphonique. Donc, la compagnie n'a pas ça là-bas. Vous avez un patron, mais dès que vous avez abonné, vous avez abonné, vous avez zéro. Au moins, merci. Mboté. Comment s'est présenté d'abord? Alors, moi c'est Blera, Ngaï Blera, Blera Fula, la directeur artistique de l'agence CMCD, les agences de communication publicité. La salle de plus sur la direction artistique. Alors, l'agence. Donc technique, tout ça là visuel. Visuel les alliés, le panneau, affiche, logo. Donc nous sommes dirigé artistiquement pour nous là et qui est malade. Tout le monde est bossali magazine Mboté et l'ingénieur banini magazine. Alors magazine Mboté et un magazine Moko. Qualité, donc il y a premium de voyageurs. Il a qui signe, il a que le magazine Mboté Zapona, Batu Oyo, Bazalina Posa Baeba, Congo Nabiso, va traverser autour Yamboka Nabiso. Baeba qu'est-ce qu'on a, Baeba qu'est-ce qui est vraiment Namboka Oyo,
na terme il y a logement, na terme il y a hôtellerie, na terme il y a ces alliés. Donc c'est beaucoup plus pour n'appuyer Mboka na biso, mais aussi être informé sur toute l'actualité à Mboka. Oui, moi na Mboka, de mon vidéo Sali Bongo magazine Mbote, magazine premium du voyageur. Est-ce que magazine Mbote ko suka kana banda Mboka o kolobi mingi ba voyageur? Est-ce que ekozala peu important to pe Mbote ka on pe na ba petit peuple o ya biso ya Mboka Congo? Alors, magazine na yango ezali distribué beaucoup plus aéroport, mais aussi de cibler Batuna Biso, Oyo, Toko, Pesa. Alors, Namboka Libanda, qu'est-ce qu'on a pensé? Donc, ici que Bango, Baza, beaucoup plus important dans Makambo Italie, téléphone. Donc, Bango, tu réserves les Bango, continuer la Bango, moyen il y a téléphone, la moyen il y a PDF, la moyen il y a site internet. Donc, nous avons communiqué beaucoup plus sur site internet pour na Batu Libanda. C'est un peu ça. Message nous lancé na baïna sur bazali kotalo surtout na mikili ya poto na tina ya magazine na biso Mbote. Alors, le magazine na biso Mbote, il faut pas comprendre qu'ils a magazine moko ou il a muki magazine à Sika. Alors, magazine wana ils a pour la biso na sama na Congo. Déjà, à date de lobby premium, il a cité à teka il a pour na Batouana wana bozo kanisa. Tout le monde a droit. Alors, ils ont la capacité pour la Koya pour souscrire. Conditions aller facile. Il suffit avec un CMCT. Voyez, tu peux sur Babylone, tu peux sur l'information, dans le détail, qu'est-ce qu'il faut pour apparaître, mais aussi qu'est-ce qu'il faut pour participer en tant qu'équipe. Il y a comme héros à l'ombre et en beauté. Alors, moi je vous dis à ce que Bino Toubouz à la pour accueillir magazine Malamu. Alors Mbote Nabino souriez toujours. C'est Peli Makasi. Merci beaucoup. Alors magazine premium du voyageur et Lingi Koloba beaucoup. Lingi Koloba beaucoup moko ya kitoko po ezali kopesa basango ya ndenge na ndenge. Eza kopesa liboso basango ya kitoko ya mboka na biso epe eza kopesa basango ya bana mboka ya molende oyo azomata likolo bazotombola bendele ya mboka ndakisa lokola Chiza Glory aza mwana mboka asala na Barack Obama eza toujours lolendo ya Congo tozali pe na bato lokola Albert Yuma président ya FEC Fédération des entreprises nationales du Congo président du conseil d'administration. Il y a Je Kamine ou Azali parrain, il y a magazine Oyo. Il y a Outiko Longa et Tumba. Na gouvernement, na mokonzi ya mboka, na ba parlementaire na biso qu'on a imposé code minier à Sika pour ezali ko défendre ba intérêt ya mboka na biso. C'est ça Mbote Sori. Kasi magazine Mbote tozali komona lolenge ezokende ezali kaka mpona bato ya likolo abongo ndakisa ba petit peuple bakoki kozwa ngo lolenge nifo bango mpe baza nango mpe eposa na kati ya Mbote Sori bokomona totie bapage na kanisi mibale mpona kolobela université Mapon esami na Kino. Moto atongi l'université Mapon ezali ancien premier ministre Matata Pogno Mapon Augustin ye tango asali université wana tango yiso alekana na émission alekana émission Congo d'excellence arapelaka te pe alakisaka yoka sonde alakisaka ndako oyo a botama akola na yango alobaka nga nakoli na ndako ezaki ata na pavement te na ciment te kasi lelo azalaki premier ministre oyo awuti koumela mingi na ekolo na biso mpe amaîtrisaki cadre macroéconomique asali bareforme ya ndenge na ndenge elingi koloba te tosengeli koyokaka bomengo to bozwi soni te tosengeli soki moto azwi kobetele maboko koyoka ezuwa te mpo na ebalema esilaka te bomengo eza lokola ebale esilaka te ya moto nyonso ezali kasi moto ya moto asengeli kosala nde molende mpona
ye mpe akoka komata mpo lobi na lobi tosolola mpe masolo na ye na mbote souriye to ye mpe akoka kosabone na mbote souriye. Mwa liloba na bakongolais nyonso bazali kolando à l'étranger na ntina mbote souriye. Bala mboka nga mpe naumeli mingi na libanda lokola bino nayebiki nde balobaka loin des yeux près du cœur biso nzoto na biso ebandeki kolala na poto kasi motema na biso na makanisi na biso ezali ntango nyonso tu na mboka nayebi oza na susi mingi ya mboka boli mboka ekende liboso kasi bobanga te biso mpe toza na susi ya mboka tozobunda na kati ya Kisasa malembe tosaleli bino eloko moko mbote souriye bokotelemisa yango mboka moko te na mokili ezala na Afrika ezala na Europa ezala mboka mosusu basala magazine ya ngelingeli boye mbote souriye eza lolendo ya bana mboka Congo liboso. Matondi mingi mwana mboka. Merci. Bino Yebela vitesse à G. Yebela vitesse à G.